la pive chez Papa Fidel Ngoma. Il y a Freddy Masaki, le grand ingénieur de son. Kitantu kikotiri mu mabundu na mu makanda. Mo waye ne kanda na kanda rega na mwanandi. Kikwabi kyandi ke kulanda mo kwa kikwabi kyandi. Timu mabundu mo wayula ninja zukari ninja zukari. Kota la biso na mikili ya poto Afrique, Amérique, Océanie, Asie, partout. Merci pour la confiance et puis fidélité à vos kobakango iso kobenga café kopesa biso tonoso. Matondi na bala mboka o babenga kibiso kolandisa ba commentaire na bino kolandisa mituna na bino na kotala bongo. Mwasi ya yambo azali bongo mokolo etando to kolobela mama Ida la grande. Merci maman pour la confiance. Merci na Christa Crea yepe molandi monene partenaire monene ya manaka na biso yepa kotala kabiso tango yeso akoloba fiska be anado basai salongoni apona musaki to ko sala matondi na kulutu nga Bill Gates. Merci na kulutu Jordan Ebwakasa matondi na Richard Elwemba yepa kolanda kabiso kulutu nga Miradora mikia poto ya kolela kimbango tango iso ako komelanga na ba histoire kimbango nga kutu na koyeba kate pamba tai kulutu ayebi ba histoire fiska be matondi oko sa musaki toko lokumu leo na ine sengwa koyamba moko bangunza comme d'habitude boko mona ka kolekaka netando toko zongela ka epamba te ya linde bino atbolanda kabiso boko maka ete bozonga botuna ebo bozonga bosola ne mama koleka balo bakibona maka masikoleka yenani tatalando toko yamba ina manaka biso akoyeba kosola na biso na mokoma lelo par rapport à mituna bokomaki mutuna ya mituna mingi neto ko beta tseda mituna misatu meto la kwa question kana mo mutuna liboso ya lito kolobela maye bande kwa kimbangiste bakolobela to bande ko ya mbao papa kenga ya kokambaka bakoloba ete mokili e banane na nkamba akoyeba ko yana apela manaka biso mokoma lelo soka ya libo solo bi ya libo solo te ye pa ko yana ya mibale yali to bakosola mama ko tala roi divin pamba tena nzila Kongo bilinga mbinge kokota mingi bulu yeke ngi bakina bakolobaka muso akobima binga inde nzambe muso akolobanga inde mutoki mangu atindaki muso akobanga inde na tsola na mfumu abimelanga ngainde ko libere ba indo ngainde bo nga roi divin to mona mbuta toli abimaki alobaki inde roi divin bikoye ko lekala ko mona mbuta mo bakobenga mfumu Kongo so mfumu Kongo na bido basalisa je kwa za libongo yemi kola koloba ete bakotongela tata nzambe ndako topela lelo na ekula la mangengenge tokoyeba pe kosola et puis tokoyeba kosola me matali o tokoyeba mola nyama tope bilembwa tolobelaki mamuna moto fumo ya nolaki tolobelaki lembo ya rouge bolobelaki fumo olobelaki ngo anoki leo tokolobela pe me matali nyamo ba kobenga mokomboso ubie gori na français ya lolingo bokoloba ilo poto toyeba kosola na mometo ali newa ya mboto banda topesa pe mbote pe ba ko se présenter na bandeko batali mbala liboso tatalandu mbote na Matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance. Liboso nazwali loba ndenge kilitiri na biso ba Kongo ezali pona mitali sanano. Ngai Kongo na ngai nelando miezi nyakongo. Fumu kinkanga mwana kinkumba mtekole kikwimba. Mwana longo kinga katia tiwa mwila mbandanu. Mumbula mukama. Wantarisha mbangi za sule mbangi za tukonto ya yenge keno yenge matondo mingi na ba oyo noso bazali kolanda biso na ba émission na kikongo baloba mu diavoza mutuka ngari nzitusu elinge loba ke na o bacholaka na eloko o bacholaka konde ebimaka eloko ya mutuya malera nous les africains ba posomo yindo bacholaka biso bafinga kabiso balobela kabiso me ba o nyonso bafinga ka bachola ka balobela kabiso ata mutu moko pena masala action te mais oyo bozoko chola bolanda bilili banda na 2016 na mukora lelo tozali ko kende pe tozali ko leka ndenge ba prophète nyonso bangoza nyonso balekaka biso pe tozali lekana ba événement wana bafumu kimbangu bakanga maka babeta maka ba dinisa maka na tono ya acide ba voilà ba mona mai ba événement nyonso wana basalelaka bondima yango mais oya lelo ya mikola leo bozoko ko ndima yango te pona nini le présent tozali ko préparer le futur mais malembe toko kangola bayini merci matondi na yo tatalandu tango iso bomo mesano toko mona ka moto toko mona makasu oko sala bilembo yambo banda manaka era kobeni bande ko ba komituna biye tango iso yamba banda ko sala ko beba cérémonie ko chama kasu ko chaba mansamba ko pelisa moto ya nini yanola bango gongo sa cérémonie to ko ba manaka matondo mengi papa journaliste pour la deuxième indépendance
tosili koyamba mama Nsilulu Basila elingelo ba promesse nani na promesse bilaka oyo ba professeur biso bokomi na ye tokomi siko na tango o toposa tokota en contact na ba ancêtre na biso ndenge na lobaki ke na za 3 trinités tatie 3 trinités wana bleu ezali l'amour bolingo ya tata Nzambe la religion, rouge ezali la puissance la politique, jaune ezali la science la technologie na yango na kotalisa ke soki totie nazopesa likasu mpona bakoko na ngai kikwimba bakolo mukumbusu soko mutu oyo totanga ntango nyonso na bapriere mpo akasumuka azala na biso elongo bayika biso mpiko mpo tozwa makambo spirituele mpona kolibere bayindo napesi bango ntsamba mpo ntsamba wana malongo na biso ekende ezala ya mapamboli napesi kasu na koko na ngai ya famille na ngai kinkanga na kati ya nzinga ezali puissance politique na tie pesi bango likasu mpo bakasumuna bokonzi ya likolo ekita mpo bayindo mpe basepela napesi mpe ntsamba mpo maloba na biso ezala toujours ya kosambuka liboso ya bato nyonso awa napesi kasu na tata na ngai kinkumba na kati ya luvila mpanzu azwa kasu oyo mpo akasumuka mayele eleka kotondisa makati na biso mpona komeka kolamusa bayindo miso oyo bazali ya kolala bazali bafanatike na kolanda ba oyo bazali esengeli pa balanda matondo mingi na se présenter moto ezali kaka toujours premier ange na 4 ange oyo batalaka mpe babombaka bikelamu nyonso ya se ange de feu, ange de l'air, ange de l'eau et ange de la terre nakanisi Kishasa ndenge tolobelaki bitando elekaki Kishasa ezali lokola tata Nzambe. Tata Nzambe azalaka na 4 êtres vivants. Yango tolobi 4 êtres vivants, ange de feu, ange de l'eau, ange de l'air et ange de la terre. Et azana 24 vieillards, tokotinda bino de 24 vieillards mikolo ezali kolanda. Nyonso ezali tofongola matoi, tozala ba ignorate, tozala ba discuter mais totia mayele na biso na batterie pona nini toyeba ko fungola toyeba ko kanisa mablamu na mabe tozala bafanate mais tozanda solo na ngo esika ezali tokomona tata Nzambe te akita po ya kotalisa biso likambo ndenge ezali mais tata Nzambe ya kolata ka nzoto ya mutu po atalisa ke likambo ezaboye matondo mingi na baladi nyonso pona to kota na masolo na biso ndenge papa akabe ya sili koloba matondi la yo tatalandu matondi pe na bandeko boko tala kabiso pomba te manaka kabiso to kobaka motuna liboso to fongola masolo na mayematali lolenge bandeko akimbangi stoppe mango lingomba oyo papa kenganya kokamba yali mituna bandeko bakotuna e engagé nde ba internaute ba ibela na ba ipoto ba ikongole o bakomi yali mituna na ngai te balobi boye mona mboka fiska be ya solana tatalandu meka kosolana sembola biso alimbola biso na bokebi nyonso tokotala tofongola matoi miso ekomona tokoyoka parce que etando ya lira de balobi bande wakimangisi bakoloba ete mokili banda na kamba bangunza musu bakoboya misu bakwapu yango bakondima yango yo pe atake moko anzila Kongo toyepa na yo olimbolela biso soki ali solo to pe lokuta maloba ya mboka matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance biso nyonso liboso to telema to fungwa miso ndenge ba nyonso baza koloba kito la musaba yindo miso tata Nzambe atindaki mfumu kimbangu alobaki toke ko préparer instructeur divin lobane ya mbanza sanda professeur ya mbanza sanda instructeur divin wana tamakoya akozongisa mateya kilitiri ya Bukongo ndenge ya ezalili na kati ya kilitiri na ye na bansenyema na ye na mikanda na ye alobaki poso moyindo biso nyonso bandera na Ethiopie isilifie ba koko na biso ya yambo nenza la mpandu na mama kengeli fuma bakitira kande na Ethiopie na rayon soleil na Ethiopie kuna to bandai ko se produire après Ethiopie to kena Nubi après Nubi to ke kotonga Egypte na Egypte kuna ndenge na zoyeba po Moïse Abraham ba Josué ba Caleb tuzalaki tuzabula ndamatia esika mocha misika munga kingulia nganga wana nazana na Ethiopia na nani na Egypte sima mikolo na tango to koti siko na bituma pona ko libérer pour somo yindo na 4e génération oyo batindi instructeur divin
batu babandi ko boycotter oyo instructeur divin atie ke to na Ethiopie koko na biso ya biso poso yindo ezali zana panda mangina kengele fuma bongo te babandi ko koma baloba ke mokili ebandela na nkamba soki mokili ebandela na nkamba mboka ya Fumukimbangu na mboka nanga ezali voisin. Fumukimbangu azali Manyanga ya secteur Kimumba village Sundi Kimbonga. Chef de famille na bango Mbuta Mafuta. Tozali aliéné na clan Kinkanga. Bango Kimumba na Nzinga, biso Kinkanga na Nzinga, betozalaki noko na Mwanankazi. Sikota mokile bandaki na Nkamba. Fumukimbangu azalaki na Nkamba, ubia azalaki na Manyanga na secteur Kimumba na village Sundi Kimbonga. Donc tolongola bobungi wana ebozwi Nkamba botibo pesa yango kombo ya sika Jerusalem ya sika. Mukoloni kuna na Israel bakozubake Nkamba ya sika pe komi kuna. Et mukoloni bakolobake Jésus azali noir ndenge papa diaspora nani papa Ngoli atuna ke Yesu azali muyindo. Mukoloni bomona awa kombo ya Jésus na Afrique ubina ba Congo. Nyonso wana ezali ignorance bilanda landa yango de ko freiner indépendance bilaka na biso o ezali ke fallait to lia biloko na 10h biloko yo zeke no lia na 17h pona nini kozanga koyeba mokili ebandela na Nkamba te mais biso bayindo tozali bato liboso oyo toyaka mariti mokili ezalaka déjà créative nyonso ezalaka na ba pikime pe bazalaka mais biso tang bana bazulu bayaki bayako kuta je mokili ezalaki biloko nyonso ezalaki nde balobaki na biso tozala en contact na ba pikime pona to récupérer mabele oyo esengeli ko récupérer po biso na makanisi na raisonnement ya tata Nzambe. Donc pona lowana na lobi non 3 fois non ke mokili bandela na Nkamba. Nkamba avant ebanda etando wana ezalaki nyonso tout vide. Bamindele bachaki bangombe kuna. Ebanda ko watu na Manyanga na ba secteur ebele po baya kotala ka bangombe. Kuna nde ba créaki ba village ebele ba eyandula pe mabele bazalaki. Mais Nkamba ezalaki village. Maintenant ba kendeki noko nani koko ya nani ya Fumukimbangu. Bango nde bazalaki dotala bangombe kuna. Yango ba pesa kuna ke bisingombe. Ngombe za tribute, ngombe za secteur te, bisingombe zali bazwaki isika bazako tia bangombe. Mesiko bangombe bandila na Nkamba. Na wana nyoto lobi botika ba ignorance wana tolanda instructeur divin oyo Fumukimbangu profiter na banza sanda poto zo en lire ya okende na deuxième indépendance. Merci. Matondi na yo tatalandu na banzete bokolanda biso na manaka. Bolobaki. Matondi na yo tatalandu na banzete bandeko bakolanda lolengo ko yanona mituna oyo ko yanona biyano pesi bandeko bakolanda wana etando. Yo pe mutokomagi mituna. Yo po kolanda biso soko yale ko cha tembe. Wali moko ya ngambo yamba kote musuwana. Plateau ya lipolele. Soko ko senga débat na Mbutalandu nga ko souhaiter za débat. Ngunza muswa yo ko contredire Mbutalandu pa ya liwana bosola bosa débat na ko lancer mbela na batu nyonso na nzila Kongo nyonso. Baina posa kwa ko prouver te mokile banda na Kamba. Yaka ko lekala manaka. Tatalandu akozala yo kozala to side débat na bino na terrain netre. Boyeba ko sembola bayimboka oba ko tala biso bayeba kozwa biano. Mbutalandu mituna mbali ya libo bande ko bakolela bakokoma tango iso. Bakoloba ete na nzira Kongo boche bulu yeke. Potopoto ekoti mingi iki kokota boko mema batu kati na libungi kaka bino mo banguza. Bokoloba ete roi divin masolo roi divin. Tomona ki Mbutatoli alaki awa ya koloba ete yali motinda miankolo ofumungo bakomaki pona kwa ko libere baye. Yenda ali roi divin bakobenga ebongo bakoma okino netando. Ndeko moko abima na ngamba monga fula koloba ye aza roi divin. Lelo susu roi divin muso akobima kaka na bino bangunza. Akoloba ete Fumu Kongo ali kuna na monga fu. Akoloba ete tango ekokiba tongela tata Nzambe ndaku na mangenge. Omoni teke oboko chabiso kata boinge kata bozabo. Abobungi sibiso makanzi boko chabiso na zamba tatalandu. Yopo kondi mango ete tongela kolo ndaku na mangenge ubi ali okuta. Maloba pa na yo sembola bayimboka bakolanda oneta.
Matondo mengi papa journaliste na mutuna oyo siliko tuna oyo papa mapambo lipe atuna kipe oyo ezali komona na miso batu. Na kozongela moke mwa histoire moke. Na troisième génération bakoko na biso ta balelaki na torture ba mindele o baya kosala biso na Afrique. Balelaki biso zana musungite. Tata zabeta wa bonga baki pona kotinda musungi. Akirisaki molimo 6e ange. Na 7 ange waza retour na ye oyo babengi matanaludi protecteur de vérité. Akitaki kati na mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu abandaki musala. Na musala na ye aformaki ekipe ya Bangunza. Bangunza tangu batelemaki azalaki ye moko mutantwalani azalaki pembeni na ye kaka musala tangu etokaki mutambumba pe abimaki atelemaki mbumba Philippe oya inisaki mutamata yemwanda mutambumba Philippe tangu atelemaki yepe akotika toujours na circuit ya Bangunza. Fumo Kimbangu asalaki Bangunza yepe mutambumba asalika toujours Bangunza politme azalaki na tawana Bangunza tamba salaki etenduwana mutasima utoko pe na Angola atelemi yepe toujours Bangunza mutamatwa na Brazzaville pe atelemi yepe toujours Bangunza mena kati na bango na Bangunza mutu na mutu asalaki na lolenge na ye na mystique na ye na mission oye ya yelaki me azako telesa bandimi na ye na ndenge biso tosangani Bangunza awa mutu na biso ezali Fumu Kimbangu yende leader bango nyoso ba zako sala na mutu na mutu na kana ye na mission na ye me bayeba kike mukonje na biso ezali Fumu Kimbangu yango balobaki eleto za Bangunza ekomisi koyo kintwadi kya Bangunza lisanga ya Bangunza Ngunza oya Fumu Kimbangu Ngunza ya Mbumba Philippe Ngunza ya Mutasima utoko Ngunza ya Mutamatwa basali siko inyo wana wabengi kintwadi na suka wachesi koyo kri enani mo oyo Fumu Kimbangu apesa ki Bangunza bazalaki na ideologie moko boyoka ni moko makamune bangonyo sotu ezalaki ya kofanda inciter divin oya prophétisaki na Mbanza Sanda avant tout longia Congo ne mwandansemi aya nzila Congo ezalaki te ne mwandansemi abandi musala na 1986 ndenge natanga na badokima na ye tango asali sangwekei akomi asali so asalaki aye poto ya kolamusa bayindo bayeba keto zali na esclavagiste azuli sanga wana apesi azui Kongo apesi na nzela ya matea yake na ngo atipesi ya nzila Kongo na kata nzila Kongo aferme ekipe BDK Bundu ya Kongo atamboli sima na ye mususu abimi DKB abimi yepe batindie na Fumu Kimbangu ayako la musabayini kaka toujours azui susu pronostic ya Fumu ya mwandansemi nzila Kongo mi apesi ko koma ekipe na ye DKB totamboli mususu yeko bima vuvamu wana Fumu Kusu yepe yeko bima troisièmement yepe toujours à côté na même chemin nzila Kongo équipe na ye vuvamu vutuka vampamu topusani KTV na yeko bima yepe yeko bisanga toujours nzila Kongo équipe na ye KTV topusani ACK yeko bima menga ti azako zo enseignement na mutabululelo menga ti asoso ba enseignement ya nani ya vita kipa epananga lelo ya komi Fumu Kimbangu mutatindi ese fumbanga tindi aya ko zo enseignement pa yo bande ko tangisa muta ya ACK wana oui ayebinga yibie na matadi atuna ba enseignement tangisa ye atuna vita kipa azalaki ndenge nini azalaki na mission nini ngana za kotalisa ye tango ye azwaki akotisha mukati na nzoto na ye abimisi yango ye pesa la livre na ye sacré atia materia oyo ne mwandansemi akomana livre vita kimba topusa mangomba yeko bima ya ndenge na ndenge sikona mukola lelo tinuko ngope atelemi kukieni basali pe livre sacré kukieni siko tena ba livre sacré nyoso wana okoti na kati okomona ka ba donner nyoso za kuna ya mwandansemi siko tuni bandimi na bango o mwandansemi yeyete ezali ndenga kuna yeyete ezali ndenga ne orkende pona kotambula bomoko faloko tia mutu na esika na ye oye azalaki po ye mutu abandaki nzela Kongo na BDK pona ko préparer pona ko la musabayindo pona ko préparer être puissant
être puissant tina mukola lelo na monanité mais ngana zotel sabino ke être puissant ko uta wapi oya ko contredire nga mais ngana yebi ke banda bukoko na biso banda mokile salama tata nzambe asala ka likambo asarte aprevoya ka nyonso atinda bashimo ba mapasa azi puissance apesi bango être puissant azi puissance apesi na bashimo bosi ko yozolo ba yoza être puissant oza shimo ezali naturel ou bien ezali fabriqué donc être puissant akowutande na nzela ya bana balongo bashimo Simba, Nzuzi, Landu, Lukombo, Tsukula, Katumi, Nzinga, Sunda, Miezi, Mavakala, Kongolo, ainsi bangonde bayana puissance na bango. Nani abini la mwana na yete, tatani na bini la mwana yete soki mwana ya siliki ya mapasi. Na kolando la bokebi buta Landu yo kobeta tolo pamba te kombo na ali ya lisangana kobenga makomba Landu yango kobetela ngo tolo. Ngai pe être puissant na koya akobosa na ngai te. Pokapina lakisa puissance na fina nga. Mokili mo biompe ba yebike na sala kambo ezali ke oui batu ba mona ke oui aza puissant na kolobela likambo wana te mais mokili mo biomba landa yango ba yebi yango donc ce qui être puissant aye akoyeba ke na sana ba branche na ngape landu miesi pia za quelque part na ko attacher mais toujours il être puissant na yango to lobi na nyonso wana ce qui totande to landi na bangunza basala kintu wadi mais pona lelo baso bosa na ke mutu yake na nzila Congo intel ba préparer ba équipe na bango ba combattant na bango ba adepte na bango ole batal sa bango kene denge to sana boy leader na biso ezali longia Congo oyo mfungema protizaki ba bengi ne mwandansemi non balobike ne mwandansemi yete ezali lengai oyo mwanda nkusu yete ezali ngai ate menga yete nyonso wana ezali préparation préparation na ba adepte na bango. Olo bakina bango na bango azofinga na tibe soki bango na bango azofinga na te mais ba adepte bazofinga na donc les préparation à partir de la tête balobaka il n'y a pas de mauvais troupes mais il y a que des mauvais dirigeants donc ba dirigeant de ba pesa ki idéologie mabe kati na ba adepte na bango poto za la lisangate to za la unité to za la kintualité to former kintuadi kianzila Congo yango na zo fongo la misu na oyo nyonso bazoza la bafana ya ba dirigeant na bango batika ki fanatique ba dirigeant wana basanga na esika moko bakende pa ya longia Congo ne mwanda nsemi atali sabango balongola babilo bajoute o batiaki wana ki la place ya na mpandu bango bachenza na mpandu na place kenge lufuma bachetile kinabo na place kingandi bache nyonso wana ezali pona kwa aveugle bayindo pona to progresser te ezali kale bazali kotia na yamona lobby oyo nyonso atie tembe ame ya ko référer lelo oyo soki mutu a sali lisanga na ye apesi yango kombo yo tango ya kosala lisanga sima ozwi idéologie ya mutu na liboso opesi yo pe kombo na yo mususu nozola na idéologie wana zo falesifier ngo est-ce que osombaki licence soki osombaki licence te tika ko dila kombo former oya yo soki osombaki licence zala en contact na mutu ya créer keloko wana na bona ba japonais tango asali Toyota ba japonais basala ba mikamitu kama bengi Toyota ba allemand pe basala mitu kama bengi Mercedes mais siko yo pe olio ya kobima savant o créer eloko moko boye ozwi moteur ya Mercedes o tena epave ya Toyota ale osali siko kengi anga pe na créer Toyo Benz ozwi kombo ya moninga na ya moninga kona yo pe otie mais non osombi licence te ataku ta bousculer yote amenacer yote mais atali yo kande ngwana répondre par un silence mais suka mutu oyo sali babengi Toyo Benz tango ko bando kwa mortir bibende okoluka o changer bibende tango kene na mutu na japonais ke tekela na pièce Toyota ke te osenga soma licence pa na ngati osala ki viol na kotekela yote est-ce que moteur wana ya Toyota et ko continue ko fonctionner te to ke kuna na epave ya mutu ya ba allemand Mercedes osoma ki licence te un Mercedes peut vous me ma charge et ce quoi amortir on lui changer balan on lui changer pont on lui changer ta sorte boîte OK kuna na allemand que non bote ke la ngai ba bibende boy bolo bité bisone to yoka na kate osala ki viol osoma ki licence te mato te ke la yango ezate suka siko yo kolo to yo benzo kende wa mais quoi yo ko boya ite basomba ki licence te ba kotonga nzambe nda kuna mangenge o kende be o kende matondo mingi papa journaliste na loba kango mbala na mbala ke lelo oyo
ngai naza na nzela Congo naza na famille nanga bamususu basambelaka na misioni bamususu basambelaka na katolike soki mwana ya ndeko na ngai akuli na katolike nalobiki nako mutoki na ngai kokende na katolike te mwe mwana akuli kuna basalisi fete babengi ngai keno mwana kasi na yo akuli falo participer o yanga bike ngai kuna na koyate senda lobiki na koyate na zwimbongo na tindi na sali na participer ta na participer na komisi catholique alera na zo ba catholique ya sala ki mabe ayako jongler biso religion te donc kuna na mukuse loko na pesa kimbongo te na mwana ngasi akuli na catholique qui signifie kuna nda kumangenge kuna bazokende kuna bazobenga na kibakende na kuna nazo mwana ngo flou ezali qui finu ku bazozinga kozipa bayindo po ba progresser te bazwa bosomité matondi na yo ki fini ku bako finika bayindo po za bosomité wana malobande e kotala tatalandu mutuna motoka bano bakoloba ete tokomona katango iso tolobela mamu ya moto oyimbola ki moto tolobi mamba bilamba motane tolimbola ki motane ngapa wa bande ko bako finga ngata ngo iso yo komi ko sai micho na banganga okotai micho na otabilamba motane boyekabe yanzari nyoko kota ono bite ngai na ngai eklezia la katikati ya mboka na kosala mosala ngao panza sango boko bomanga ipamba yango lelo to kolobela to mona kimiko utoleka foto moko tanga na manga to sai ngo bande ko ba cible ka wana to batagi babi amoni eke kwa mukumbu sutope gori ngapela landela kiko tala mkomusu akate yamba no na moni eke koma mukumbu su muketa ko kosala ceremonie ya bana o babota makiwana eliko la kisani omeka kolimbola yamba ana mukumbu matondo mingi papa journaliste pona elembo ya mukumbusu na kanisi na français na yebite muto na muto azalaka na elembo na ye mais ba famille pe bazana elembo na bango o batambola kana ngo surtout ke kikwimba salaka mingi tsengi makaku ne famille ya mukumbusu ba famille musu basalaka nkelele nya exoso ya zamu ba musu basalaka leopard musu basalaka lion permettez ne yago ceux qui bolandi bien prier otobeta kambwaki nge idimbu kisonga ngansisi lendo nganzi tia menga yebulongo bungeti kusalilanga ingolo zako ngene mpungeti bokilanga imukubika nsamuna kala wansisi ku Kongo bungeti kusalilanga yakala wakembwa wayela wakula mama baza yekuba mumuvulu za Kongo mumpasi nenda kutubunga inga bungeti natanga sinsu yako ya mzinga yakala kwa nsisi ndio nafweni beni tinwa wonga bonso nkosi yengo batini nanga soko muntu nde mukumbusu c'est totalement bien message matango kitana biso kitakala nana tala bingi ba television te nana tala kingi ba television kana nani na ndolo e pana nga television za lagate na mona katanya kotala television za te e pesa nga ireta mais message matango kita ba pesa biso priere wana balobike bonso nkosi yengo batini nanga soko muntu ndenge leopard na lion bakima ka mukumbusu pena soko na landaka pena ba obatela ba television bike oui mukumbusu azali libérateur protecteur leopard soka lingali ataba alingali antelope mukumbusu ka moni aokendeka wana na malembi tawa kende pona kwenda uprotéger nani mukumbusu mona ka leopard mbambo akimi po ayebike makasi nini nezali na mukumbusu antelope abika kate abiki soki biso pe ba pesi biso elembo na kati ya KBMBBL mukumbusu ezali pona ko protéger poso moyini na mabe o ezali koya tuzobona ba corona nge zoya ba malaria ndenge na ndenge na ba renyo bazo sala kuna biso mabolongo ezozika pona ko protéger poso moyindo ke malade na ba uneso bazo tinda esuke na ndeba ezonge na ndeba moko ezali nde elembo ya mukumbusu pona ko protéger ba nyama oyo baza faible devant léopard na devant lion donc ba uneso basala ka léopard ba uneso basala ka lion ba mo basala bango ko kako bonga ba nyama mais oyo biso kimbango apekisa ngai ke na mission auto za nango makila etanga te nakesa tia matondi na yo tatalandu to koma na suka manaka na biso bande ko bakolanda yo lelo na lancer appel to pembela na etando na sengete ngunza no swali na posa boleka na débat na est-ce que vous allez prêt ou comment et que petit numéro ya contact na yo babenga yo to leka na débat to sola to si ça peut makambo na zila Congo binga mbingi yo kotana matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance. Quand l'élève est prêt, le maître est à Paris. Donc tant que Ngana est prêt,
ange oyo adirigaka nga akokita na ntango wana tokosala débat soki afongoli tomonani na bino tokutani na bino na alire oyo toza nango c'est que maître na nga amoni ke nakomi prêt ange oyo adirigaka nde maître na nga anakomi prêt ya kobongisa makambo nyonso ezali nde bino nde yeba kobongisa oyo nyonso bakose prépare nazali prêt mpona kofongola débat kati na bango mpe na kotalisa bango ezali mpona kofingana te ezali mpona koloba na bavérité po malgré tout la vérité blesse mais la vérité sera toujours la vérité donc soki vérité na kikomo nini nalingana nini soki bosolo ezali ata otamboli ndenge nyonso kotambola solo ekotikala solo yango mfumuki mbangu soki bato baza kozwa molimo aza kolesa bango solo mpona kotala soki bazali ya solo ezali bintsukulu donc ngai pe aubergine ngai pe na badeba na kolesa bango bintsukulu mpona talisa bango solo na oyo tokutana oyo mfumuki mbangu alobaki kati na ngai ntango tokutanaki na ye na 1999 na Belvedere na Matadi nde wana totika koyimayima totambola na busolo nakanisi ba oyo nyonso bakoluka kobenga ngai nayebi ke ba oyo nyonso babengaka ngai baza kobengaka ngai o babenga ngai en direct bafingaka kaka batiolaka kaka metango natalisa bango vérité bakangaka monoko yo mpe oyo ozali kolanda kaka sikoyo bandela nde na kofinga nsima kofinga bongo nde koyeba vérité neti ngai mpe na bandelaki na kofinga ne mwana nsemi suka baye kotalisanga ke mutu oyo ozofinga ye nde tatano ya molimo na yango tolobi numéro na ngai ya telefone 084 76 41 844 nazongeli 084 76 41 844 matonde tatalandu nakoloba ete bandeko bokolanda biso débat porte si kofungwama wali mposa koleka na etando yaka koleka porte ya l'ouvert et puis manake koyamba la sima lokwa bosenga pe tokolobela mambo etele 24 veya ro tokosula ngona manaka oyo koya poso tokobanda merci na bana Congo nyonso merci à diaspora oboko tala biso matondi na mon major Léon oyo kosala bongo service anti drogue na Kinshasa na Changu akosala musa malamu merci na mona mboka colonel bienvenue wasui akolanda biso bisikali mon major Rémi mal à l'aise mon général Dodo Chinyama na IPH kuna confiance à mokonzi ya mboka okolanda biso tango iso merci na mapinga ya Congo merci na ba commerçant merci na ba politique waina poso le kalamalaka benga okoleka matondi na mama Ida la grande matondi na Christa Créa mbote na Kulutu Birgit Gilov na libundeza kolanda biso noko Lopez na Vesta kolanda matondi na papa mapamboli molandi monene mama nzuzi pe kolanda bengi biso akokoma katango iso matondi okolanda biso matondi na bangunza nyonso obo kolanda biso toye kofinga te to kolanda be vérité pour kosikola ba indo to pe ba congolais kata boyinga be ba kosikola makasema matondi na do basalisa waza kisima bilili tokuta bino balasima ezali bo manaka na bino pona Congo tokoloba Congo iya menti iya tubana tata ilibo ya kalilo ya ongela watoto musimu kamewa ilibo ya kalilo ya ongela watoto musimu kamewa Congo iya menti iya tubana tata ilibo ya oh, Kirivo ya kadira ya bunge na watoto muzingu kamewa Samoa ngitukuluhe Mukongo ya menti Mungizila Akatolele kokomono ya koka Mukongo ya mewa Mungizila Akatolele kokomono ya sala Mukongo ya mewa Mungizila Akatolele kokomono ya nyoho Mukongo ya mewa Samoa ngitukuluho Mungizila Akatolele kokomono ya boba Mukongo ya mewa Akatolele kokomono ya sala Mungizila Akatolele kokomono ya mewa
sawa si santia